omoni bato bazokokanga te mpo na nini nga aza na nzambe nazotambola na nzambe na banga na nzambe nabundaka bitumba ekobo te sexe na tika na se repentir eloko liboso eza repentance na vie sala malamu tika mabe batinda bato ya ndenge na ndenge nayaka na Sheraton na bibi na madame na ye nakutana mbimisi ya badiaspora akomisa diaspora na tabeki ndeko ya madame na mama bana ayebisika mayambo na ye koluka yo obemi nako atilinga bisoki na zwi yo te na kozonga te mboka lokola zai twana otoroki mboka lokola zai twana badelikosi mboka lokola kongo rdc bato badefana mapa mboka lokola kongo bato bazokufa na bamama ye na momo na biso bato mosu azokufa po azali oke na mwana moke ya 2 mois fo pesana mbongo kaka simba ye mwana 2 mois to ya 1 mois nga na bokendaka sikoyo na mimio na hôpital bakotindanga te bakotindaka facture na bango ya 3 euro bapesingaka ordonnance na bimi na mbongo na nga na solokisi ndenge na explike oni au Congo l'état n'existe pas parce que mboka evandaka na baloi moko forte non na un homme forte soko omoni lo bacongolais omoni congolais eloko bomi bandeko na biso complexe à français chine etongami na français te dubai ezalaka te batongi dubai na arabe na bolingo amour nde etongaka mboka jase ozalaki na kini baaventure elekana namona yoke kongola akoma président na rwanda yoke kongola akoma chef d'état major na rwanda yoke kongola akoma ministre ya justice na rwanda yoke kongola akoma pdg ya douane na rwanda metale epa na biso moïse deyo mwarungiza se rwandais tuti batika kigali bavandi na ofida tala baruberwa bazobotola mboka par la force donc l'état n'existe pas nalanda na émission moko obi totika makambo akodore batiste oyo nga jaz nazala nanga mpe moto ya motu te koto moto nalanda yo mpona olandako trop jaz nabia peti nanga avisionnaire donc en bref félix mona ya Etienne Tshisekedi na bano ozala na so nabengi aya Sheraton omoni pizo kuna abando osala pisa olivre pisa it wazasa aosala wana aolivre bajournal tambola yao fete nanga nyonso azoya ayebisanga mon premier lubero wana fe bakende na kanambe barwande wana aobenga vital kamere rwande premier ntango nazwaki fuite na bango napelisa moto ti asala émission moko na ndeko liesel andimaki bandeko na ye bakendaki na bavenise na bayibisa bakutalanga asala émission moko na bao nalandeli nakona yo comprendre ke aza esu ya peuple te akomi konégosele yango natindikaka basami balibanga atindikaki babinoti baye moto atindika po yebaki akobeta shita nsima elingi olobaki moto na moto aya na miso na ye ngai nalandaka mbongo te mbongo nde elandaka ngai soki moto akabeli ngai nakozwa me mbongo ya makila pouvoir wana katumba mwaki oyebi oyo alinaki confort abenga ngai na 2007 midabisina okeki premier bonjour c'est honorable katumba mwaki tika soi-disant moto wana akimia lobi na midi napesa $300,000 na maboko mpe ntina moto mpe tosomela o ndako kao nayebisa katuma mwaki komo na ngai boketi mwaki mbongo olingi okabela ngai na momona
babukumese bapesa bango même trop babotoli bango babukumese nyonso akanando yebisa ngai moto ndenge na memi mboka na kufa. Voilà la famille, on parle plus tôt, on vieillit, le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game, Gossip DRC News avec Jazz Kavoulou. Hein? On parle plus trop. Presse en ligne, avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torsons et les serviettes. Hein? Nous on est serviettes, on ne dépend pas des torches. Gossip DRC News avec Jazz Kavoulou. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News. Les boss, ah. Merci de nous rejoindre sur Gossip DRC News. Merci Nabino Nyonso Bona Biso Lelo depuis Bruxelles, Bana ya Mboka Nyonso Oba Kota la Biso Lelo yo kaka ndenge ye moko mutu ya mbalobaka bokota l'air est grave bokota parce que bomoni to se to longwe pa musika to yeti awa na Belgique bongo bomo na simananga eza Crown Plaza place wapi table ronde na biso esalemaka mpona indépendance no bakalaka tout ya kala ya Congo bayaka nde awa po basige hotel bomo na sima ande makambo esalaki do ande histoire nyonso ya Congo ebandaki nde yango natali lobi non na mambo etali mboka tobenga mutu o vraiment azoningisa vraiment partout et tokotuna na question ebele oyo pe ofoto tu na ye parce que moi flou mpe ezali na dossier yango bongo ya bacombattant tozwango tout au long de cette émission mais déjà lokola aza mwana mboka babi bakongole balingaka te mais tete mponi baya mboka nyonso balingi makasi ya modele oyo babi l'air est grave. Nous recevons pour vous Boketu Première, artiste et musicien. Il y a mon nene, il y a Ningi Sarapé Nandenge. À l'époque, folklore, il y a des gens qui ont des caminités. Il y a des gens qui ont papa, mais il y a vraiment sur des calagessés. À l'époque, tout le temps, on a une bonne production. On a une bonne stade Sokol, on a un internet, on a un flow, on a un concert, on a bongo. Il y a Boketu Première, c'est lui qui est notre invité de ce soir. Tu aimes bien bongo, en Belgique, en Bruxelles. Mboka au place ya Zalaka et tozana na liboso bon ya Crown Plaza et métier Boketu premier sokoya on m'a pas expliqué biso no na moi boni mutem tengana sepe comment on le kinanga ça fait longtemps la ndoka na mboka ça li bien ndenge poye koto foya koto yo to bunda bitumba po ezali kama mabele kuno zalaki na mokili mosusu a poye na mokili mosusu ndo koyeba vérité ya makambo obiso toza nango vis-à-vis ya makambo mboka na biso mais déjà omekala moke koexplike bana mboka biye bakolanda biso tosala biso biso lelo na lingala parce que bakongole nyonso oyo baza na mboka oyo bazolinga mpe mboka no bazoyina mboka meka moke kocomprendre to liboso ya Crown Plaza place wapi masolo mpenza ebandaki ya indépendance mais kaka koyebisa biso histoire nini nango ya biso eza tout autour ya place oyo nyonso tozali tolakisa yango bato mpe bakolanda biso meme kotala place oyo nyonso tozali boye awawa on peut pas savoir son combo nini et puis place la Bruxelles bobenga ngona nini et puis solo nini pour na mboka na biso na Crown Plaza. Non, le Kumaison n'est pas Dieu tout puissant, le créateur de ciel la terre, le Kinangai, ça fait longtemps. Natika bino bana mike donc monde peut bokrani bino tout na kata presse réseaux sociaux. Kongane mu na bana réseaux sociaux ko to tanga internet bimi nde nazwa ki voya ko lobela mboka na biso. Lokumu na Seigneur Jésus-Christ RDC le roi du Congo. Soki nzamba lingaki te meto monani te ozalaki na promesse ya nzambe ke okoya o raison de biso place tozali lokumu na papa Kimbangu, Patrice Semele Lumbumba, Rosim Keni Chimanga, Arma Tungulu, Floribert Djebea, Fidel Bazana, Arma Tungulu, Passer Lukusa, Bamarti Lakasai, Basango pe ebele babomaki Basango ebele ba Thérèse Kapangala, Bereki Koloko na yumbi plus de 800 ça fait aux hommes qui battent beaucoup l'air est grave plus que grave et l'on doit la vérité nanga l'aime toujours l'aime pas faux information na niveau mboka mais les locaux n'a expliqué au combat ni tozo menyawa makamando to komi na niveau ni tozo ke na niveau ni vraiment nzambe abatela on ndengo yeke posa nayo ozalaki na ona kata mboka et réaliser au vendre la paix stable nanda kunayo na makamo nayo ndenge tozala na niveau poto voilà demande émission sur ça on a mon monté en BT
na biso salama vraiment na moi vérité nyonso na ba réalité parce que yoza muto tiki ba tupe na Congo kuna famille c'est pe belé na mbandaka partout Congo la libre ozana Lubumbashi partout parce que lingi na banze monsieur salama pa monter na malamu nyonso mais il yebisa biso na depuis obanda ba mouvement na oyo est-ce que changement ezali? Ouais, tout d'abord awa toza na place Roger ezali Rinef awa ezalaki hôtel Sheraton awa na sima biso Hilton awa ezali hôtel Plaza. Pourquoi nabengaki oyo na hôtel Plaza ezali place table ronde ya 1960 après le 4 janvier 1959 roi Baudouin invitaka bapoliticien époque wana bayaka awa ntango bakomi Lumumba azalaki na prison président Kasavubu babolikango bato bazalaka na bayebisi roi Baudouin ke soki Patrice Emery Lumumba aza te tokosala table ronde te bazalaka vision moko te moto azalaka na makambo ne mais bazalaka bolingo ezalaki donc bayaki wana mpo na intérêt ya Kasavubu te intérêt ya Lumumba te ya Songolo Faka te ezalaka intérêt ya mabele yango moni makambo ekaki donc ngai natikaki mboka na bacondition omoni ngai na motu moko nakola na balogique naningaki idolatrie te naninga moto anyatelaka bato te namonaki nasalaki tour ya este ya Congo namonaki ndenge valeur mboka na biso nazalaki mpe na mozerora Désiré Kabila tovoyageaki Gabon après na 2001 nakatisaki na Braza mpona kosala album na ngai akila faute epai ya général Dabira tokuma kuna bandeko no bakulutu no à l'époque bawira bajido bakenda kokombattre ngai fort meme mbongo ya studio général afutanga te balobaka ebele après général ekopesa beau-fils na ye album yango nazwa kutu mbongo tapianga 5 millions de francs CFA à l'époque ntango nabimi namonaki makambo oyo elekaki na mboka ya occupation avoiso ya makambo ya AFDL bamakambo ebele mponga na visionnaire leki na nga nde nabotama wa naya na Congo mpo na juge moto te nayaki mpo na condamne te moto akojuge akokondane eza Seigneur Dieu tout ça nga nayaki nde na dénonce na terpele bandeko ya congolais ndenge mboka na biso euti yango moto toza awa na place nayaki nakutani mpe na bakongo nabandaki bitumba awa ngai moto atindaki ngai te nafingamaki nabetamaki kobeta bende na bisela partout donc ils ont dépassé bato ndeni moto aye koloba vérité mais nayebaki ke etaki naza artiste naza na bavoix mosusu naza na aura mosusu jusqu'à bato bakocomprendre lelo bato bacomprendre makambo nyonso ezoleka na mboka oyo ya malamu no ya mabe c'est ça mission na ngai nayaki yango wana ndenge otuni komba ndenge nini komba ekomi lelo na kati ya Congo lelo tomoni tour ya à partir ya baélection ngakanisaka na babunya na babukavu na bani bato basila ntango fayulu alekaki namoni boye peuple ya Nzambe akotikala peuple ya Nzambe malgré barwanda bakotaka basalako bango Kagame na Museveni babunda guerre à 6 jours na Kisangani basisa pe peuple wana te donc moi je crois que combat ekomi travail oyo nga nasalaki etaki congolais na pierre na nga oyo na tie oyo mpe nazocontinue je crois que combat efoti. Mais déjà, ton mécanisme tout le temps l'a passé. C'est vrai combat, mais déjà Congolais a quand même moins intérêt généralement africain passé. Na Paris peu partout et na 8 mois temps au moins temps to benga bongo ba itch to ba Ibert pour que tikayo na za fois qui ressort moni comme sous mondele mon a rejeté là. Tu le monde noir. Mon a mati comme de quelle nationalité, de quelle d'origine? Mauritanie. De quelle d'origine? En tout cas, Afrique, nous sommes kaka même l'Itan. Qui n'a pas de politiciens, na Gabon d'ailleurs, n'en parlons pas, mais vous avez Gabon, partout. Mais tout le monde combat dans les bien. Mais est-ce que vous êtes première? Vous avez un peu belle kala. Nous sommes un peu na gisasa, bambongo, basumba lupangu. Bango na bote la ligue c'est ça ça na tuma kitso na bongo net basomba silence na bango donc tant ba tiki bongo combat bien so banda nzela moko et mona ke bazwaki mbongo nde basani ba tiki mais bato be balobi ke jazz et luka papa bokecho tout na enan lelo soki yazaki leki to yaya ya Chantilly Ngobila
est-ce que konyo osala combat jazz mon eza impossible ngai naza mwana moko naza miracle na libota na biso ngai naza 4e ntango babotaka ngai na mbandaka nakoli na ndaka potopoto ya ndele namalatisanga kushi te malatisanga ekata libutu mokolo mama alelaka na papa balelelaka nzambe na ntongo balamukaka bakutaka mbongo na se ya mbeto ebele ngai ndenge ozomona ngai jazz nakaukisa ebale naokela na papa na motere mpo nayaki mwana moko pre peme na papa peme na mama azoteka pilipili mama azoteka bakasa ya oyo batumbaka mambisi wana nati na kikolo nga moto na bando ovanda na boye nakena na bwato na orbo tozwa boye ebale ekauka tozwa bambiso mabundu donc na moto moko naya na Congo mpona koyela immeuble te biloko tozomona na Congo bato batongi tout est vanité de vanité mpe moto moko akoma na sante aza te epuis mokolo bakoma na sante akoyeba teke ya na nombre ya ndako na tomoni baexemple babomboko nde basuki bato ebelebele basuki ngai mpena nayaki na Congo mpona se servi te nayaki mpona servi yango mo nazoservi babuka nde na yebi soki babundisika ebele epuis bitumbu yango tobundaki ngai nakobundela mabele mais nazalaki toujours kolinga unité nalinga mpe unité ntina sikoyo meme toza biso mbale leki nanga jazz nakosoutenir omonde boyebo ife nayeba orese natuna koma nakosala tout na mboka oyo Belgique napesi plus au moins 30 personnes mikanda awa office d'étranger ala bayokaka ngai bayebi ke wana mpe badidie rendes wana bango namonaka bango Louis Michel mwasi ya la reine Martine tozala l'hôpital na bango tokutanaka mpe mbote donc elingi oloba ke moto na moto aya na mission na ye ngai nalandaka mbongo te mbongo nde elandaka ngai soki moto akabeli ngai nakozwa me mbongo ya makila pouvoir wana katumba mwaki oyebi oyaki nakinaki homme fort abenga ngai na 2007 8 ok tu premier bonjour c'est honorable Katumba mwaki tika soi-disant moto wana kimia lobi na midi napesa $300,000 na maboko mpe ntina moto mpe tosomela o ndako kao nayebisa Katumba mwaki komo na ngai Boketu mwaki mbongo olingi okabela ngai na momo nazomona na ngiringiri kura eza te na baselembao na mama yemo soki osomeli bango bakisi ya €300,000 okosauve peuple wana nabi Katumba mwaki bakoboma na peto na Rwanda aseki nabi bakoboma yo elekaka même pas un mois babomi bakata ekili omoni bato bazokokanga te mpo na nini nga aza na nzambe nazotambola na nzambe nabangaka nzambe nabundaka bitumba ekobo te sexe natika na se repentira eloko libiso eza repentance na vie ya moto sala malamu tika mabe batinda bato ya ndenge na ndenge nayaka na Sheraton awa nabimi na madame na ye nakutana ministre ya badiaspora ministre ya diaspora naza mpe ndeko ya madame na ngai mama bana ayebisinga bayambo na ye koluka yo obemi nako atininga bi soki nazwi yo te nakozonga te alakisinga mpe nayebiso noba nana besoin na ye te nana besoin mboka elongwa na zoba wana bref mpona kotana Tshisekedi à l'époque oki bokati akundaki Tshisekedi asali Tshisekedi cercueil ezalaka atini na Crown Plaza awa kaka atini moto docteur Loseka koma mpe ministre ayebisa bilukelanga Boketu premier na solo na ye awa na vie nanga moko jakosa toyona tobanda osola te nasukola yango Tshisekedi ayebisinga Boketu nakobimisaka lisu bato biso bakase judiciaire bebi babetaka biso na bapolisi tokoti baprizo yo sikoyo olobi te safa otiki mboka mbula ebeta jazz awa ya baklasse depuis na ya poto na 2002 baliboso na mboka na mbula ya ndenge wana awa na bitato ifenga na telemela ye po moni bato ebele bakasaka bato baza bafanatike omoni na mboka na biso lokoni bato bakomisi bakomi koadore bato bapasere nzambe bamusicien nalanda na émission moko olobi totika makambo akodore batiste oyo nga jazz nazala nanga mpe moto ya motu te koto moto nalanda yo mpona olandako trop jazz nabia pete nanga avisionnaire
donc en bref Félix mona ya Etienne Tshisekedi na banozala na so na bengi aya Sheraton omoni pizza kuna abandosa na pizza ko livrer pizza it wana ça aosala wana aolivrer ba journal otambola ne ao fete nanga nyonso azoya ayebisanga mon premier Robert wana fe bakende na Kanambe ba Rwandais wana aobenga Vital Kamerhe Rwandais premier ntango nazwaki fuite na bango napelisa moto ti asala émission moko na ndeko Liezer andimaki bandeko na ye bakendaki na bavenice na bayibisa bakutalanga asala émission moko na bao nalandeli nakona yo comprendre ke azali so ya peuple te akomi konégocier yango natindikaka basami badi banga atindikaki babinoti baye moto atindika po ebaki akobeta shita nsima aya akorégitime pouvoir ya barwandais yango mo lelo intérêt na biso ezani tona besoin ya bahomme forte ki bamakili ya bandeko na biso etangaka tolingi mboka ezala lokola France lokola Belgique osala élection oganye Jazz aganye opesi chance à diriger toboke lelo tomonaka bakasongo mpe abengaka ngawa bakanya mabiboke tu tika kofinga nga bitika koboma obomisa bato na maloko 428 zoboka peuple ya ndenge nini Jazz quelle sorte de peuple donc likambo foto koboma mais tellement elekele comme ikuta kopesa it posa koseka de mutu mo avolia na mbongo avovana à l'aise na posa kobomaka bazoboma yango moni etaki naza un homme juste nasala effort ya kozala juste na miso ya Nzambe kobunda mpe koloba vérité yango moni ke toujours bitumba tobundaki na bato bakumbata bamisu bazalaki nango bato ya IDPS bato mosusu balingi na bango Jean-Pierre Bemba bato mosusu balingi na bango Fayulu bato mosusu baobundela Moïse Katumbi yango moni ntina kumba siko Nzambe oyo asali kinyongela atriye kiyungulu yango moni bato oyo bakei Nzambe atiki bavrai yango moni lelo so nano na Paris même na matoke toleka te tobando telema ti tokoma kuna apaso ambote bafélicité donc yango nakoma kopréféré kota mindele komili na biso bakongolais eza très dangereux miko toza trop ciblé okoyeba te nene ya kosala mabe yango monga nakoma kozala prudent plus que serment c'est ça komba eza nango ya ni ya Ngwanda ni ya bafélix komba eza ya biso tu bakongolais c'est ça yango na tozomona voilà tomekato baexape susu na émission biso oyo toyambi bongo moto ya yambo l'air est grave kaka ndenge azoloba bongo kaka ndenge alobi bambuma mabe bazalaki ebele na bakombata ndambo bakomi kosila koki malembe mais jusque là tozoloba tozolinga tomona mpenza kombata mo mpe akala azali kombata noloba kwa makasi me ndeko na ye ta mosusu pendant miso banome mikolo ilunga kekomi ndeko na ye acontinue komba à ce moment-là, nous avons voilà, c'est un vrai combattant. Tout le monde, par exemple, d'ailleurs, Roubaix, on n'a jamais vu ses frères combattre, par exemple, dans Awa, dans Potobo. Mais tout le monde, gouvernement est bini. Et les tenir au salaire, le gouvernement, tout le monde, il a bilongi, il a belé, il jeune, il a belé, il a tangi, et classe à Malonga, mais parmi moi polémique, moi ma casse c'est ça la nomination ya Roubaix roi, il y a ça na ba pouvoir maintenir sur le depuis Kokota Kabila tikino lelo auzaka ba poste. Or même attends bino mikila poto awa mingi ba garda ba poste, mingi za ba maire de la ville. Ndé qui parana ngo tazo za opposant, mais na ville non so ba linga ko mingi ndé ba maire de la ville, ndé ba umela ka mingi mais poste qui ministre en tout cas de chaque mandat ya président Sika ba ministre presque ba changeaka kaka pour yeka peut-être mtotanga wana eza analyse baesaka na tour na yo oyo sosa yango ya obakisa eza nini mpona gouvernement nyonso tomoni oyo ebimi bongo ya Félix Tshisekedi Jazz ife tomiyoka mawa omoni tokomi na 21e siècle mpona oti koexplike au moins histoire ya mboka na nsima na biso toa na table ronde ya 1960 lelo tokokisi 59 ans Jazz wana kati oti mboka oyebi secret ya mboka lelo koleka ngai yo koinforme nga malgré nazalaka informe na baservice na bango barenseignement bato bazopesa ngai bainformation nabombaka yango Jazz mboka lokola zai to ana autoroute te mboka lokola zai to na bateau de pêche te
mboka lokola Congo RDC bato badefaka mapa mboka lokola Congo bato bazokufa na bamama ye na momo na ebisio bato mosusu azokufa mpo azangi oke na mwana moke ya 2 mois fo pesa na mbongo va basimba ye mwana 2 mois to ya 1 mois nga na bokendaka sikoyo na memi na hôpital bakotunanga ata nero te bakotindaka fatire na bango ya 3 euro bapesi ngaka ordonnance na bimi na mbongo na nga na sombi kisi ndenge na explike oni au Congo l'état n'existe pas parce que mboka evandaka na baloi moko forte non na un homme forte soko omoni lo bacongolais omoni congolais eloko bomi bandeko na biso complexe ya français chine etongami na français te jazz dubai ezalaka désert batongi dubai na arabe na bolingo amour nde etongaka mboka jazz ozalaki na kini baaventure elekana kuna namona yoke congolais akoma président na Rwanda yoke congolais akoma chef d'état major na Rwanda yoke congolais akoma ministre ya justice na Rwanda yoke congolais akoma PDG ya douane na Rwanda metale pa na biso Moïse Deyo Mwarungiza c'est Rwandais tout batika Kigali bavandi na ofida tala baruberwa bazobotola mboka par la force donc l'état n'existe pas on a nyonso bazodirige yango par défi bato batangi ube batangi te majorité ya bandeko na Kinshasa tata azwaka soda azozwa salaire ya nonga Félix Tshilolo abaki abanofuta bango $100 omoto eza humiliation neti chômage na ngai wana poto 1150 euros vendredi pina soza vendredi na ke banke na ngangwa na beti début esani wayango merci ngayo ufuti ndako kipepe bana ndenge ezalaka mais yo Félix oleki olobi obanofuta bamilitaire $100 comment otangisa université na inikedi na istar comment soki soda na ana camp mpe ezalaka te bakato etonda soda kofuta ndako omoni soda lelo basoda bakoma ofuta bango 92 000 francs ça fait $60 yebisaka soda bilanga nde ekozala epai ya pete moi je crois que l'état n'existe pas mission na ngai na sepeli ndenge totikali na contact nao mission na ngai eza libération ya Congo toluka vrai l'état oyo ekoya bato to omoni baza na nsima Félix Tshilolo solandi presque majorité bandeko na ye ya cinto ok bitumbo eza ya baluba te bangala te eza problème ya mboka na biso ya problème ya batribaliste te mais bango bakanisaki ke bakotia biso na saki mais leo tutani po bato bakendaka kanamba bakendaka élection te bato bakendaka élection le président Eli Martin Fayulu Madidi Shadari kuta limwa aokanaka esu te oyo abima kuta ata deuxième selon bango 17% selon mais lelo parlement Janine Mabundu ya kanamba po basalaka pouvoir na parlement na sénat moto un vrai vainqueur ya élection il faut azala majorité na parlement majorité na sénat po alekisa baloi na ya tonga mboka oke contraire na Congo Félix bafabrike ye parlement ya Kanambe sénat ya Kanambe bagouverneur ya Kanambe premier ministre ya Kanambe majorité ya baministre oyo bakoti wana ya Kanambe babukumesi bapesa ye bango meme tro babotoli bango babukumesi nyonso ya Kanambe yebisa ngai moto ya ndenge wana amemi mboka na kufa jazz leki na ngai mwana mama na ngai tobotama na mama mboko yo moko po vivre na Congo ti oya obi koza courage oyo bato boni bakufi kota libi na maro mais jazz no bimine aéroport en ville ça faut être visionnaire nzamba bano mona kero soki mono abimi libanda libotane bakolia ya kotia stabilité c'est ça yango wana omoniki bituma na bano tokotiela yango te bientôt là toza ngana yo lelo naza na lobi okomona nayaka na viona awa na plaza kote ezala table ronde ayebisanga makambo moko esali bientôt komona ndenge Félix na Kanambe bakokima na sikoyo soki Félix na Kanambe sauf Félix na Kabila bakimi mpona yo banani sikoyo fo basala mpona Congo e avancer parce mawa mingi mpona Congo nga nauti na disasa donc nakozala na mbongo na nga mutu mona alinga yeka te na kana vera masanga to na likambo oyo ezanga nango tina donc yo futele mbongo parce que sasa lelo mutu nyonso fo azala na général na ye fo azala na colonel na ye fo azala na mutu na ye kuna na parquet fo azala na magistrat na ye donc mibeko ezali te
donc mutu yo papa boza na mwasi na bana na ko cautionner na futi mbongo na nga batio na boloko kuna to sambi na nte na koya pe après 2 jours yo kozaka na boloko ti jour na ya poto samba puis magistrat na ko laisser pe mbongo po ayaka sura parquet ako sana malade atana yo vanda wana mutu ya prison so yeye et matisi mo na prison en tout cas poza Félix Tshisekedi nga nazo kotala makambo pe mingi te ya moto na yambo kana pe fota nango pe susu na makasi akoka te jazz okomi na ba pays de droit de l'homme awa droit de justice ali makambo nyonso frali awa soki moto amiko simbo omona na mbila ye atali ke yo ozali na futi baokanga babimiso bamemio na l'hôpital ntango tosaka bamakambo batie biso bakraka omona bato nani aza na diabete bamemino na l'hôpital batana osatre bana droit kotouche bana droit kobeta te jazz nazongisi susu ça fait longtemps leki na ngai osala baémission ebele ya koédike bato lelo okutani na ngai yaya na okundutuna aza bokonte na Félix te il dirige rien il contrôle rien il maîtrise rien oyi po dirige mboka il faut ozala na impérium aza na impérium te impérium eza na kinga kati na otuni question moko très bien pourquoi Rubera azalaka mais bango bakolo plan lek mwasi ya Gentili Ngobila oyo ya pembe aza tuti mama ya bana Gentili Ngobila azalaka na pare donc bango tuna baventure bavitali kame mutu moko abengi avandaka na Delvaux lelo pemeni école formation militaire ya Delvaux wana oyo baza complexe moko ezalaki wana Vital Kamera oti kosomba yango 1,800,000 donc baye na bamidana baye kopie mwana ya donako mwana ya mida Soraya akomobima na mwana Vital Kamera ya mobali mpona obetolo masolo ya kati ya solo donc omoni mboka tokotambusa mboka na desordre te yango nalobi noke barwandais babotolaka biso mboka na kine Rwanda naka trop secret bakomprendaka mpe congolais alingi misiki congolais alingi baeglise congolais alingi bamusicien bakoti ntango bakoti bapie mpo kana bakomi milliardaire ndenge aza wana yango toyebi na makambo na kodenonse nyonso te tokosafrote na bango bientôt parce que fait au Félix Tshilolo asali sécession aza conscient ki bafabrika afukamela kanambe devant Alexis Tambwe Mwamba asinya bacorne wana asinyaka kaka somoni lelo bapesi ye mwa ministre eka po bamaske bato eloko ezakona te eloko makasi eza impérium et comme d'habitude batete oyo bamwa clair mingi te tokomona po mingi kongo so gouvernement bimi mo baliwa mpe eyaka mwa ebele bato banome wana loto bazama clair mingi te tokomona mpe tomonaki yango 2006 à 2011 mpe tomonaki yango nani kuma moto na mbwisa na mwisi tozalaki na bango bareunion alamuka to ezalaki akendeki kuna koluka lelo akomolo bazonga lamuka omoni badelise esanga bacloda lubaya bamuyambo bafraki jon bakokufa bientôt bango tu tokopardonne moto te omoni mpo kongo bine tongama tovandi bena na gombe boye awa eza neti tokobeka mwa 1000 bisele me so otamboli neti lemba ya bango matete na bango ezaka oka vi awa donc twana bezo lobi tovanda bo na lemba boye twana bezo lobi tovanda na ngirigiri na biso boye bato bavivre nazolela nzambe liwa eza ya moto nyonso me avant nakufa fe namona trame etambola na ville ya Kisasa avant nakufa nasimba mpena jaze oza avie naza jaze ya lelo toobeta Kisangani notoroute na ntango toza nango nzambe aza capable ya kokomisela biso donc makambo baruberwa bafélix c'est distance grand théâtre oza intellectuel jazz et baexape susu mokie moto ya Mboboketu première amani tomoni baimage ndenge DJ Arafat akufi na nani na Abidjan bacaméra ya surveillance elakisi ndenge asalaki accident mais na Kisasa bakoya koagresse oyo bacaméra ya surveillance partout na Kisasa ezali te oyo kofilme elakisa filme ndenge elekaki donc wana vraiment en tout cas côté na vraiment na banzi ezolakisa vraiment ke pays vraiment ezokeza bien te place eza twana mabele mais bato baodirige mboka baodirige bato na violence solo te Abidjan l'état n'existe parce que kuna droit ya travail ezali batravaye bafutaka bango bamakambo na bango ezokende nani Ouattara tala ndenge asengaki pardon
na Bagbo, Guillaume Soro, inquiétez pas, moi c'est Bagbo qui Fukama pardon, pour les a bango ngana ja omoni ngai na robo maote yo robo mangate ata to disque vie o salinga bo jazz la kilango makino après na tongo to mena biso tito bosani mais ba rubero na ba kamera ba ya na décision ko Congo biso no to kola ki na Congo to ebi poison te to ebi mbasu te to ebi machete te mais tala lelo ba yeli lelo ba jeune be na kina ba information na zanango ba ko motika ba mandefu ba kovo ba ko bomela ba drogue ba makabebe so ba yeba bo ma peuple on a Dieu merci ba beti calcul à ma bé parce que 80. Voilà la famille, on pas plus tôt, on vieillit, le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game, Gossip DRC News avec Jazz Gavoumi. Hein? On parle plus trop. Presse en ligne, avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torchons et les serviettes. Hein? Nous on est serviettes, on dépend pas des torchons. Gossip DRC News avec Jazz Gavoumi. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News, les boss, ah.